motoka oyoki ndenge fleri boto ayembi Nadia paipai zalandoki esengaka na mbofumbwa te atolambi yango shero olekisi yango mabaku c'est vrai ndenge moko nanga mpona bolingwa Nadia ngata bakotisinga restaurant gastronomie baswite sembatie chantili likolo mpo baboyisanga bilenga Nadia HB Pani Marshal Nick Mogumi Chirosa Cédric le P3 Junior en action Zeyna Djuma Nadioza Nzanzu Yaya en direct d'Ottawa Sokio tsikinga koriske fizolie tanga Esale rosio atabashino 5 chantier Bako kokunda te bolingo na yo Nadia Koko malokola taxi bongo ni kombia Na boulevard na nyako ni mako matango Nadia yonde distraction na nga ya butue Iyo kimisa kanga pongi lokola kafe matanga Mpobo lingo na lengi lokola pilipili Nga te so swa meza bata na ngo elengi Nga za lokola lisala so swa ikoti Mbazo balu saka kesika moko sezae Ata yo pesinga na kiti tata na kanape Ata yo savinga boli ngono na mbeto teo Nadia tane toko Na koko manamba imizima Nenga pesa kito kufale Leticia Kisome Jika Bay le noble Na kote manamba imomote Nenge zawa teka kakale nesepo mazala Kaka kona kota mote mama Serge Kayembe Ya Fede Munzenga Ya Willy Moucheni Patrick Bajoko Salut les Nzambe, Hervé Champs, le baron. Boutoué Koti, Boutoué Koti, Boutoué Koti, Boutoué Koti. Chéri bébé, yo sa wafie. Mama, la zoze la yo. Gageni et Kunzo, Olivier et Réma. Boutoué Koti, Skoyo Boutoué Koti. Servir na bolingo Chérie a ko servir na bolingo Nadia na zozela yo Nenge ouvrie a zela ka salèr Ornella Sangi, Miss de Miss Boutoué Koti Boutoué Koti Boutoué Koti Boutoué Koti Ndoke sepi mwa kyo konu kamo sunya moto Ngungi papi mwa kyo konu kama kila moto Ngana zangi mapapu na zozela seyo Nadia na mitani na zozela seyo Ngungi atayo pesi evitalo Ako mbona kaka shero savantirye na ye Uumboma kila moto neza Ndoki ata yo pesi e fule roti Ako mona kaka shari osavantirye na ye Uumbo mosunye moto neza Giyoka ya mama Natali Ngata ba pesi nga beja na mbongo teo Ako mona kaka shari osavantirye na mba Pona nye payi payi yonde oza Zalamba Ariel e Karel Mainan da Boutoué Boutoué Koti Chéri bébé, yo sa wafie Nedi Nadia, na zozela yo Nenge kitunga
responsable Florine Yamoka, Digital Media Prod.